chapitre 2, versets 18 à 22. La Bible déclare ceci. Lorsqu'ils furent de retour auprès d'Élisée, qui était à Jéricho, il leur dit, ne vous ai-je pas dit, n'allez pas. Les gens de la ville dirent à Élisée, voici, le séjour de la ville est bon. Bomo inangeza nango kitoko. Bomo inangeza nango kitoko. Boye fata kati nanga. Boye fata kati nanga. Comme le voit mon Seigneur, nous allons continuer la lecture. Comme le voit mon Seigneur, mais les eaux sont mauvaises et le pays est stérile. Alléluia. Mais les eaux sont mauvaises et le pays est stérile. Alléluia. Il dit, Élisée il dit, apportez-moi un plat neuf et mettez-y du sel. Il lui apportait. Il alla vers la source des eaux. Alléluia. Tozana likamboya, source. Il alla vers la source des eaux. Et il y jetait du sel. Et dit, ainsi parle Yahweh, j'assainis ces eaux. Maïo esanini et Pourisama. Il n'en proviendra plus ni mort, ni stérilité. Et les eaux furent assainies à ce jour, selon la parole qu'Élisée avait prononcée. Alléluia. Nadigi soye disande waza penao. Bomo inangeza na mo malamu. Bomo inangeza na mo malamu. Bomo inangeza na mo malamu. Mai na melaka. Mai na melaka. Nesika probleme vandi. Nesika probleme vandi. Wana liaka. Oh naliaka. Nesika probleme vandi. Nesika probleme vandi. Pona bandi komela mai lelote. Pona bandi komela mai lelote. Na bandi pe kolia lelote. Na bandi pe kolia lelote. Na bandi komela utali buma mama na ngai. Bandi komela utali buma mama na ngai. Na bandi pe kolia utali buma mama na ngai. Bandi pe kolia utali buma mama na ngai. Nesika makambo ebanda. Nesika makambo. Poete. Poete. Nazala makila tata nanga. Nazala makila tata nanga. Pe ya mama na ngai. Pe ya mama na ngai. Makila mape. Makila mape. Makila mape. Makila mape. Mais liba banzambe lobiboe. Liba banzambe lobiboe. Na oyo nyuso yambiye. Na oyo nyuso yambiye. Andinele lokola mokonzi pe mobikisi. Apotami lisusu na mosuni na makila te. Apotami lisusu na mosuni na makila te. Napotami na molino. Pe apendami mwana na nzambe. Pe apendami mwana na nzambe. Alléluia. Mais pona nini? Pomo inanga. Lelo. Eza bololo. Eza ya kokauka. Pona nini? Pote na source. Basalaki makambo mabe. Kasi lelo. Makambo eko change. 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 Eko change. Eko change. Omoye. Alléluia, gloire à Dieu. Élisée awuti na Eli bazoya Eli Elisa lobi mwana na moto lelo ya wazozwa ngai. Haleluya. Mwana na moto zonga po ya wazozwa ngai. Alobi moli Eli mono eza na bomo yanga pe na bomo ina kotika yote. Baleki ba mboka bakomiti na mboka suka. Elisa longoli kazaka. Alobi mwana na moto lelo nazomata sengelo kolingi. Elisa iseli na ningi nazwa double portion. Ya epakola beza likolo na yo. Double onction te, mais double portion.
eloko moko pasi. Mais soko moni tango ya kolongola ngai ekoko kisamela yo. Amen. Bakati simai. Tango bakomi na ngambo ya mai. Bakoti na ville batiki mboko babengi Jéricho na sima. Tango nzambe azwi moumbu na ye ekoki samela Élysée ndenga sengaki. Bana ya ba prophète, c'est-à-dire ba aspirant, ba bandi sika na ministère prophétique, école de prophètes. Tant ba benga ba fils de prophète, ba école de prophètes. Alléluia. Ba ya liboso Jourdain. Ba moni nenge Élysée pa vu kazaka beti. Wapi nzambe na Elia. Tanga beti na ikawani. Ye bakatisi. Ba fils de prophète la epane. Ba lobi, to moni nenge nzamba élevé au continent. Tika te to le koluke ta musumoli mon nzambe menye quelque part. Élysée ayeba ki makambo na bozinga biboke ndete. Apekisi ba mbeloko la moto abaka mutu makasa tiki ba mbaki. Baki ba yengi ba zongi. Ba moni le côté. Bazaki na mboka nini wana skolo Jéricho. Et Jéricho na Bible, ils ont représenté combat spirituel. Amen. Amen. Vous comprenez là? Parce qu'avant Israël, à côté de la mboka il a fallu Jéricho ça nini. Donc Jéricho, ils ont combat spirituel. Ndenge tout ça na molelo. Pour la likambo source. Alléluia. Mais c'est la Bible konzi. Mboko vano wena ya kitoko. Abina zumu nako. Ba immeuble, makambo tout bien. Ba bien, kaka ni zumu na mboko kitoko mais tout ça na problème sérieux. Mai ya mboko. Bololo. Ma paix. Paix. Makambo mboko. Ekauka. Amen. Alléluia. Amen. Mal. Et ça image à vie. Vie ekauka. Ma belle vie, ma belle. On dit là qui nous yesu. On sali malamu koleka. Mais le problème est ali. Mal on est là comme la source. Mai wana sike bandi na yote. E bandi na bakoko na yo. E bandi na babote. Bakoko matili kolo. Alléluia. Babebi c'est la biso mai. Amen. Amen. Babebi c'est la yo mai. Bakomi c'est la mai pololo. Tango sofa nous autres la vie na yo. Olobi ngani na zai ko kanisa. Na kwanza na nenge na za belote. Mais ozande lelo. Pour moi, il va commisser le mot bololo. Amen. Va commisser le mot bololo. Basuki si wana te balobi séjour ya mboka oyo ekauka. On va encore réfléchir autour de son atteindre, on va atteindre 40 ans, on a déjà une entreprise. Si on a atteindre 50 ans, on a déjà une grande femme d'affaires. Mais on va constater que vous avez tourné quand on a 5 000, 6 000 euros, vous avez tourné quand 5 000. Vous investi. Vous avez pas commerce et décoller. Même si vous ne pas, vous êtes bloqué. Vous avez quand 5 000, 6 000. Bakaou c'est là le makambo. Source et kaou c'est là le makambo. Yamana le baki likambo ne le toa na mo lelo ezana mu likambo abita pété, mais ça likambo ya source. Alléluia. Vous avez dit, ceux qui n'ont pas dit, mon bal n'a pas de bal, ma camion se moque de liboso. Au bal, au salé, au maram, peu au bal, au salé, au ya, madame. Mais, ceux qui ont simbi sous c'était, à ton côté, n'a pas de bal, tous en n'a pas de bal à l'élo. L'élo, comment vous changer, ça a été. Il y a un l'élo photo simba, source. Moi c'est kitoko, mon bal kitoko, aux hommes qui ont mis sur bateau. Mais bon moi, bololo, bon moi, et kauka. Alléluia. Amen. Bon moi et kauka. Bien aimé. Na mona nde komoko ya mwasi. Otali ebwe. Par rapport à ndenge nzambe ye mokazolo bana makomi. Akoka na nyonso physiquement. Mais ce qu'on t'a mis pénétré aux 5 minutes au cocaté. Mais Nekowana, mais tellement pénétré aux 5 minutes au cocaté.
Batu bazoko koloba te. Okomona ka mutso ba ni solo ni akomela te a déplacer. Batu bazako kimeka kanengwana. Bakomisela bomo solo. Bakama molimo malgré la sagesse mais n'a pas supporter te. Na benga et pembe. Na essayer de quoi le problème wana habite. Na tumie na nabi parfait no chaka. Habina ma mutu nzambe afungole ni basaka ta ba parfait. Azotanga na 3 bouteilles à parfait. Hein, nous ba mama boyebi kwa kata msonde to atobonde la tout aussi ça pour que normalement mon kekuna pona moi parfum pour na ko garder sur la bien nzoto. Ato chete kako chati na ndaba ni mone bo maintenir yo mais yé malgré che pe akocha moi ezali. Na ese na lobi ko zana problème. Abina mo kanza le problème de la vie. Au moins de tout ça, yo c'est parfait. Mais nga sur la parfum na so yo kamote. Avant de tout à l'heure, on a dit que nous sommes tous. Na ABC, nous sommes tous qui sommes amis. Abi mais bah ça va être un abi. Peut-être pas au sol. Ngabi mais na aussi côté de quoi côté on a na ABC. Ngabi côté na mutu nzambe busora. Et gloire à Dieu nzambe soba ta côté na mutu nzambe ali na délivrance. Pas comme c'est bon au sol. Imagine toi moi na moi si ko mobali na bobusa na penesco we aboire loba. Donc, ma baby, c'est là, bon. Amen. Aouba la nene. Et ça passe. Alléluia. Et ça passe. Amen. Et ça passe. Bakaou, c'est là, et bon, moi. Yomo kwa iba kamuni no bonde la kina sijoto pesa ki. Nini kauka. Bolo leta place. Nini. Hallelujah. Mukolo msu na vandi na zosala. Inspection na famille. Natali ba cousine, tout ça natali. Ndenge na mtozati le robo na bana na bomwe natali na. Natali kota bana basi. Natali makamba libala mubulu mingi babota ne babalate natali kotaba na libala batanga ba classe mibulo mubulu. Hallelujah. Musala ha mubulu na ndoto sko et pas banoko moko na bana na bango nyonso na kotala ke kaka bano babima na libuma maman abotanga nem tu bazo s'en sortir na vie malgré ba misu ba bipe na université na zisi koyo microscope spirituel na bandota tamu na tani chapose papa chapose pour na le lomo. Amen. Baka usa vie kauka otali mwasi bolobi nzamba sale malamu. Mais vie est kauka. Na uti dernièrement kutala ba photo batindenga bakenaki ko moko ya ba neve na ngabi maki docteur la médecine bakenaki pona ko le bango natali photo batindenga bona natali photo na laxima amete donc ondi mate nazo yeba âge ya muto na mona na photo mais soko kana tene no zo na photo bomo imabe. Et qu'avant d'arriver à l'ensemble, merci. Ce que vous avez regardé, bon, on a zappé la position. On a zappé la position. Et comme source. Tous avons quand ça là. Oh, maman quartier, on a compliqué. Tu as maman quartier. Tout ça n'a pas moi, bandi na makolo na biso moko. Et bandi na makolo na biso moko. Batali banda tokotala bamana la kisabino ni bakota. Elisa bi moya na mungwa. Ya mom te pesaka ba mama bino bolamba savait na biloko. Biloko ata ezalaki bien. Soki eza na mungwa te tina biloko ezate.
Il faut mungu ekota po biloko ekoma malamu. Ezwa goût. Po vie na yo échanger. Ekoma kitoko. Ekoma malamu. Engenga. Na pokwa lelo za na besoin ya mungwa. Mungwa leza nini? Liloba na nzambe. Amen. Liloba na mute lozala musala na source. Liloba na mute lozala musala na source. Elisa va dire que oh Paul qui est na banane wana toke na bitumba to Bible lobi na biso na Ephésiens chapitre 6 à partir du 10e verset. Toza na bitumba ya musuni na makila te. Bitumba na biso eza ya molimo. Alors toza na oto bengi na bibundela molimo mopanga wezali loba ya nzambe ya mune to kokitana una source. Alléluia. Pona kokende ko papa esengeli na ko papa ko kata esengeli na ko kata. Betela nzambe na ngwa maboko. Alléluia. Kino tangu nini bakokomisi tokokonde kotika bomo na biso ezala bololo boye. Bomo na biso ezala kokauka boye. Obandi musala lobina bana kosala mwa économie na ngai. Mwa économie. Mais vous comprenez, économie obandi ko batana ba 1000, 1500, 2000. Ba complication boye na vie obimisi mbongo se retrouver na zéro. Alléluia. Nazali ndeko mwa bengana na téléphone ya mwasi. Abi na moto na nzambe. A expliquer ngana mwa parcours na yemo bobo. Abi parcours wana siko na kasona sana ndaku na anga moko. Na muna ungile présence moko bo ungile mtu moko azo simbe azotala ngana na ndaku. Ungile présence ya mtu. Pona nini? Avant eba Yesu. Basala ba bolingwa buzobo ya kozanga koyeba ba melana na makila. Oh Bible le Bible, bon mais makila parce que la vie de l'âme, bon moi ya Elim, et va nakata makila. C'est-à-dire si on met makila est sorcier, position les assos ndenge ni. Avec on une présence mo ezana ndaku. To sala na prière na téléphone avec puissance. Ne pas délivrance totale. Biloko wana et c'est là à comment kutika na ndaku tranquille. Kwa ya komani muna kuvanda bo asukulu nile mutu azansi muna tumne umutu te suka mutu on etelemi ngai bise me bo melana kimakila malgré mutu ava kufa mais amna ye bo partager na ye. Hallelujah. Amen. Ya bwana nakata bonzambe ata mobala mwa linyone ata mwasi mwa linyone adono pono kola kisaketoli na ntomela na makila yese ndeko. Toza na kata Kristu na sina fungwa mamisu ba histoire ya bomela na makila ezate. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Elisa ni bwana na Mungu azimungwa na kata pla sanya sika bon ne fait comme sika ni l'autre. Amen. Na kata sanya sika akena ina mote na katikati ebale akena mote sika ebale suka kate akena na mutatambola na mboka mbana akena source potoza na likambo na source akena source azui mungwa asanini abwaki abina kombo na yawa za bomoy mai oyo epeto na mabandane lo mai epeto na maki pe batu bakomaki komela pe tikala bongo libera tilelo kolangisa maloba moto na nzambe alobaka. Haleluya. Nataka kudeklare na bongo ya moto moko lelo ete bongo inaleta kopeto na maomonde. Nataka kudeklare ni kola bongo ya moto moko lelo ete bongo inaoboka ukezolo lelo omonde. Haleluya. Likambo ya source. Elisa simbi source. Aiba ke soka ke yesiko ba transformer la main, meta main tomela. Avant tomela le leçon ta ko ya Mungu. Il faut les kanuna ba transformation ba longo la Mungu après ba tinde la biso. Elisa ke ndaki kuna te. Esika transformation te. Elisa ke na source. Esika main ezo banda. Hallelujah. Amen. Ya no la so le bien to ngo peto la fleuve Congo. Oya na kini te.
na montagne mo babe na Mont Sophie. Ne place source ya fleuve Congo yali. Voilà. N'est pas pour lui faire la place pour mon cœur. Ne place pour que le peto là, Maya RDC wana. Donc de peto là mon aki n'était faut qu'elle est dans source. Pour son peto na ki. Bon mais faut ta Nicolo. Ah au peto les s'il est l'équipe. Bon mais faut ta kuna. Et ça va robéra. Il faut qu'il a source. Alléluia. Nafa komona na ka démoni c'est nzamba zotali sane sika mongobo. Naza kopusana bitumba na batu nazolongola na ebisi o azalaki pene nanga image à neveu abina ngabi bitumba ne ngai sema bite problème eza bato tozo bomate problème eza fona ino simba na source pona mona su bato te na matiti na komi na source amona ko kutani mutu akufa me misu ne sala nini e monaka bozo comprendre bawa bakufa me batika biloko na bango bana bongo bazo travailler na bawa na bakufa nga o basala na bango makambo haleluya basala ba biloko na bango bakangaka banzumu na bango basalaka bamilani na bango basalaka melelo na kombo na Yesu Kristo kombo eleki kono na se kombo eza na nguya koleka nyonso kombo eya keloko kombo resistete lelo nyonso wana na susa ezo fukana ezo panzana ezo panzana toza na ne kitoko nzamba yebisi biso ane oyo alors soki obebisi susa te tokotraverse ane kaka boya kokauka tina suka alors ekokosalema te mpo makambo ya kitoko eza na ane oyo halleluya Elisa petoli mai apetolango na source bato bakomisela biso babomo ibololo toyebi bango te bamisu bana bomo bamisu bakufa bato bakausa bomo na biso toyebi bango te bamisu bana bomo bamisu basala nini bakufa lelo ntango tukoprie oyo baza na bomo etali bango makambo nzambe osala bango eza problème na biso te biso problème na biso eza kaka koprie mpo bomo na biso ezonga kobota mbuma malamu mpo bomo na biso ekoma lisusu kitoko. Amen. Elisa qui est la source. Tokena mukanda de roi wanaka. Dans chapitre 6, verset 1 à 7. Donc on dit kotanga 2 Rois chapitre 2, verset 18 à 22. Ce que tokena 2 Rois chapitre 6, verset 1 à 7. Amen. Amen. Le fils du prophète dit à Élisée, voici le lieu où nous nous sommes assis devant toi est trop étroit pour nous. Nous prendrons là chacun une poutre et nous y ferons un lieu d'habitation. Élisée répondit, allez. Et l'un me dit, consens à venir avec tes serviteurs. Il répondit, j'irai. Ils partirent donc avec eux. Arrivés au Jourdain, ils coupèrent du bois. Alléluia. Amen. Oki bana basakoli balobi boy. Et si ko tovandi na moto na nzambe, eza muke. Il faut toye sango nini. Sala nanga bo, élargissement. Élargissement. Tikete bomo no eza élargi lelo na kombo na Yesu. Tikete mon bomo no eza élargi lelo na kombo na Yesu. Tikete mon salo zo sala eza élargi lelo na kombo na Yesu. Tikete ma projet na ozana mo eza élargi lelo na kombo na Yesu. Loba élargissement. Élargissement. Bana na prophète balobi toza a besoin d'élargissement. Mais pour toi élargir, faut que nous sala musala. Alléluia. Basi di bundeli bake musala. Ce qu'on va comme une terrain. Toza na verset 4. Ils partirent donc avec eux. Arrivés au Jourdain, ils coupèrent du bois. Comme l'un d'eux habitait une poutre, le fer tomba dans l'eau. Il s'écria, ah, mon Seigneur, il était emprunté. Et l'homme de Dieu dit, où est-il tombé? Il lui montra la place. En d'autres termes, l'Ikamoya, source. Source. Amen.
Alors, c'est que comme sous la c'est si qu'il y a des bénévoles, c'est nini. Alors, Élisée coupa un morceau de bois et le jeta la même à la place et fit surnager le fer. Puis il dit, enlève-le. Il avança la main et le prit. Ozolinga élargissement. Na bomo inayo. Makambo fongwama. Eya minene. Nebela isa bino tamu nyoswa. Oba benga milelo ba millionnaire. Baba teka menenga loto bandibo. Basaka na mtumbo ko maboko mbale pe makolo ni bale. Basa extraté. Alléluia. Basa extraté. Mais comment ça se fait que bando bandaki musala tout bota mbumate. Alléluia. Bando bandaki kon élargissement zoyate. Comment appeler mon to sala qui confiance na mboka on dit que oya kaneli na kombe na ngate. Le pauvre azana eka bouke misère. Amen. Bato ba komisela ka batu ba komisela biso ba vie bololo ba kanga na source. Ba ko ya kokote na eka ka pasa nini? Amen. Amen ayo poko zonga. Merci. Moi dois une zete nini e pasora. Pour ka nzete. De façon travailler pour l'élargissement. Tant qu'on a bêté un bosso pas. Et pasora koni e bukani e bende na mesanini e kwena mai e zindi na mai. Agangi. Mais, et l'autre motuya ezani, avant ba kende, ba insista ki, ba bi moto na nzambe, yakana biso, yokoki, kutikana te. Elisa faut représenter l'image ya Jésus Christ. Amen. Donc, na élargissement, kokende yo mon côté, kende na Jésus. Pas on dit qui est, n'a pas romantique de bende. Alléluia. Et bende kwa na mai, e zindi, e bungi. Na zolo balelo na kombo na Yesu. E sika biloko na yo e kwea ba mela. Soke za na bambisi, soke za na bangando, soke za na banyoka, soke na kunda na sama bele. Lelo, c'était où Elisa Swaki. Et ça dit l'image est koulousu na Yesu Christo. Nicolas Bissala est koulousu. Lelo kopima. Lelo kopima. Lelo kopima. Lelo kopima. Lelo komata. Eko pima. Mutuana melaki kwa. Abonga mimbisi. Ameli. Abonga mingando. Ameli. Abonga misoki yelo nini. Ameli. Mais. Elisa le bimbo. Ake muluka nzete. Avi nzete tuni. Eko ya kuwa. Biso sko lelo. Ezawan. Na source. Yesu. Likola misala no le kolusu. Biloko na bana mela. Na ebite soki na ndoko, soki na tata mwasi, soki na tata leki, soki na mwana kulutu, soki na bakoko, Yesu yo yebi. Na pele ni misala sala ki le kulusu. Ebi ni sa wofi na ngai. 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 Alléluia. Ebimisa. Ebimisa. Alléluia. Ebimisa. Elisa biwa dali hao. Avinzete. Abwaki kaka na source sika wana. Oye bende kwa yaki. Kanga baki misani. Ebimi. Mongo unayo. Ebima lelo nom de Jésus. Amen. Amen. Kobota na yo emonisa malelo na kombo na Yesu. Libana na yo ebima lelo au nom de Jésus. Alléluia. Bofi na yo ebima lelo au nom de Jésus. Ministère na yo ebima lelo au nom de Jésus. Monsala no bamela ebima lelo au nom de Jésus. Alléluia. Amen.
Alors il a dit Kamata. Kamata. A tchelo boko pasu ya mpo ezalaki yaye. Yaye. Alléluia. Ngai bien-aimé, à moins que Nzambe aille sana ke kozwa te. Soki moto apambolinga na zwaka. Po ya pesi ngai eza ya ngai. Nzambe moto asimbi moto na pesa nini? Apambolanga na kozwa yango. Signé, à quel centrum, à tester maintenant la manifestation, c'est mon bien. Tout le monde va bien. À dire mon entendement, il va pas connaître mot, n'a pas quoi yango. Mais au moins n'a pas la camoa. Alléluia. Au béni n'a pas le bino mon entendement na somba qui moi bino mo basaka no so semul na koya pena na car. Na si yango. Bonga na pamura mungoni. Yo ese yo mo tamu zo pamura ngane biteke ba mama ba kasi. Alors, déjà là vous savez. Gloire à Jésus. Amen. Amen. Et déjà dit soyez en haut. Pour ça yo soit. Ali kibela kyo. Ba kozwa na ba miracle lelo fait bima. Fait bima. Na mo na solo ba. Paka eza na samai. Paka eza na samai. Paka eza na pepe. Alléluia. Nous avons aussi ça pour te côté, nous chauffer. Amen. Donc, première étape, pour Simbi, bateau va commencer la mission pour moi, bateau va kausa pour moi, la mission. Deuxième étape, bateau va mêler la mission. Amen. Amen. Troisième étape, pour te prendre la peine à prier. Troisième étape, nous avons dit que soto simbi source, tu auras aussi un basco bakatibanda. Ben inconnu. Alléluia. Amen. Troisième point, ben inconnu. Bateau ne va côté là pour éviter, mais pour ma coopérer qui na source. Là c'est le dimanche passé la Bible pour mon taliban la côte, fois dans la côte na source. Amen. Hein? Voilà la côte na source. Au moins pour mon mouna oyiba mwana, faut m'appeler ça encore. Amen. Si on appelle ça encore, tu as beaucoup de temps. À mon côté. Na le va bobo comprendre bien. Et nous kolobate que na tinto. Soki na zaki banda ya Sion. Na quelle place na quelle kuti. Bazolo ba mabe ya mwana Sion. Ata na biki za solo na bokote na. Amen. Vous comprenez? Na bokote na ko défendre na konzo nyonso. Pona ete ngana mwana na to régler mon ndako. Amen. Na ko livrer jamais mwana na ba libale baba muna. Amen. Na ko protéger le papa na so abaki là-bas. Amen. Ata na biki ka bozo de solo, mais le fait que bimisa mo limisi abaki na ko boya na motema moko. Amen. Na ko nyima motema. Mais nous avons dit que nous sommes bien pour la protection du bal. Amen. Amen. 2 Rois chapitre 4, versets 38 à 41. 2 Rois chapitre 4, versets 38 à 41. Élisée revint à Gilgal, et il y avait une famine dans le pays. Comme le fils des prophètes était assis devant lui, il dit à son serviteur, mets les grands pots et fais cuire un potage pour le fils des prophètes. L'un d'eux sortit dans les champs pour cueillir des herbes. Il trouva de la vigne sauvage et il y cueillit des coloquintes sauvages, plein son vêtement. Quand il rentra, il coupa un morceau, dans le pot où était le potage. Car on ne le connaissait pas. Bah, il a qui était.
abimi na ndenge kobombana sans que baye sans que baidentifier abimi pendant que moto na nzambe apeso na bi bocha biloko akolia na kati ya mzungu bolamba po balia. Amen. Tant que il faut lire mais inconnu moko abimi badia ke kubuka ba kolokente yani ba mama boye concombre kolokente est-ce que la concombre mais na bololo sikoyo ya kunde ba bengi na français kolokente. Alléluia. Yoka verset 41. Verset 40. On servit à manger à ces hommes, mais dès qu'ils eurent mangé du potage, ils s'écrièrent, la mort est dans les pots, homme de Dieu. Et ils ne purent manger. Et il s'est dit, prenez de la farine. Et ça en est lingué. Prenez de la farine. Et il en jeta dans le pot. Et dit, serre à ces gens et qu'ils mangent. Il n'y a plus rien de mauvais dans les pots. Ministre information monde à ténèbres. Rapport. Bien aimé. Keba ministre information monde à ténèbres nanda ko pele ko la vie na yo. Moto mona ka toujours anika ka yebe no ko musala gilendi. Alibe no musala bana tongo. Mama fe bonia na tongo le sali nini bonia obiaki nini est-ce que le no soit qui mon père ne connaissent kayaki avant que ne tire pas détail. Faites attention. Asa moto ya dimaka ke ko soit ba concombre ya bololo na mona ka ta dilo makolia. Amen. Amen. Alléluia. Ba ministre information. Esprit à surveillance. On y voit bâtir un détail via moto. Ok, on voit bétail. Alléluia. Bible le bina bisete ayena biloko abokeseni. Ache na kati ya nzungu. Oba sakola ba potage. Et Bible confirme lui baye bakiyete. Mwana na nzambe balobaka na Kikongo bongola meso siko ya molimo ya molimo mutu nyonso ozomona na baposition moko eza claire te ezala ne mayele redouble vigilance nalobi te kosoupçonne mais soko okaka saint esprit azofere discernement que mutu aclaire te ndeko moko ko azoke lusala musala moko quelque part akutana ndeko moko na nzela ok wapi aipa ke ndeko na éclair te ok wapi mais ako musala musala mana ani ok abi no na keta mutu moko na osuka na quelque part nzo azo no sel cop moko bien fragué bi misele mbongo mais si ndeko na bino na osuka quelque part pa be so ya ABCA ako ko ariska ko makuna bo ba yese ba pese sur rendez-vous mususu Alléluia ba pese rendez-vous mususu wana freko pala ndeko na zona kazo tingama menaro wana nini nono ese binono faida nozongo mardi mais natika mona ndongo na kutala na obenga ndeko ngwa oro ebiki lobe soke nozo amen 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 vous comprenez yes mopaya akia zibilo kwa mabe et pas source azibilo kwa mabe pas ya source Poya kubebisa bomo ya bana na bato. Achamu na biloko kolia. Bali ya boye. Mwana bolesa te. Boba lekaki mabungu, baleki mabungu. Boba koma ko bela mabungu pasi babeli mabungu. Babele bisumoto na nzambe. Babele Yesu za wapi. Balobi dans leur détresse.
Ils invoquèrent l'Éternel. Et l'Éternel leur envoya sa parole. Et sa parole les guérit. Alléluia. Liloba, farine, liloba. Et il continue à katabile, balier, bébile, comme madame. Liloba na lelo osala makambo na bomo na biso. Amen. Amen. Tara, ndeko moko ko. Tous ceux qui ne veillent pas là-bas. Comme on a dit que l'objet m'a dit. Tous qui ne veillent pas là-bas. Veillez. Tous au bon de l'ensemble. Et quand on a dit que maman Rebecca va bien. Veillez ensemble. Tous au bon de là. Tous au pambolanzam. Tous au komisanzam. Mais moi c'est un déco yo. Aïbaki kosala ba mapa moko ko ebi maneti gâteau. Ngana ndeko mususu ndenge to lingaki yango lokola ka mususu. Mais deux personnes là, maman Rebecca, na maman Rebecca va tirer la oliam. Mais maintenant les voilà mususu ka tongo to ndi na ve basali ka to oliam lokola bato. Tokolia. Mukolo moko ba pesi maman Rebecca bi ngama bana na osanti na mbenate. Ngabe na kipena na réponse n'était na leki. Mais eloko yeki ko la musanga na kena muna ndaku, watu wajina roa. Na kena muna ndaku na chamu na frigo. Tana chamu na frigo, ileki jour moko lobi nango. Na epsi ndeko moto wafananga, oloki no somme mapa, na yaki na mapa moko boeza bien neti bagato, ya na frigo, liango. Ndeko wana pena répondre, moupagano s'il vous plaît. Abi nanga, pastor. Yo moko ya na mapa no liango, to pesa na mapa no na liango. Alléluia. On a essayé de récupérer réponse n'a été. Mais quand on a quitté la chambre, cet esprit a sonné cette maman Malouanaï. Avant de se réfléchir. Comment les croisants nous pagano a oublié sa réponse à vous. Et puis on a dit à vous presque tout le temps, surtout au terrain. Qu'est-ce qui se passe dans ma parole? Nzamba yaka kufungura mapa ne zalaka nini. Mais gloire soit rendue à Dieu parce que ngana yebi malgré makamba osala. So kaka na chelogo etika ni mapa. Amen. Bali ngabali ngateza pour ekota na libuna eza kotika kaka mapa. Amen. So yebike eke bache tant kako chelogo ko bonne ata ba komisa yango misoki ezongi nyama. Ata ba komisa yango soto magorodo ezongi fufu. Okolia fufu na ngombe. Tout est sanctifié par la parole et par la prière. Yamane Lisa Lobaki, kaka place au babé d'ici wana, na source wana, na nzungu wana, ne place ngabe na zokende, kobongisa. Allez voir farine cha, na kaka nzungu, bide ebongi, apesi babaseni, balie, balambaki biloko, nzambe apesa ngai wana. Yo moto alibanda kokopera kiboko be sango, nzamba ko changer ma makamsuke. Kaka wana, ya wende na ko récupérer. Il sait que les personnes qui sont comme des villes où il est à Vendée. Welche Art ist sprechen? My name is Samra Itata. Ich bin Amsterdam. Samravit. Ok. Et il vont en Amsterdam. Yeah. Ok. Amsterdam is verder dan hier. Maar hoe kom je met wie kom je? Ok. Baina mama Abigail. Nzamba pambola mama Abigail. Amen. Amen. Nikamute na ikaye kolomoko tukisala ito bela ma boma na ebiti swa comprendre. Mais nzamba kusungai. Amen. Amen. Ingomba tuzane sema boyamba ina kombo na Yesu. Amen. Kola lingomba amona lokolo za pene na yambai pona tina na lingomba na kombo na Yesu Kristo. Ya to betele Yesu Kristo. Amen. Amen. Habilité à prier
kitine tizawana akoya akovanda akobondela sans problème nzambe apambola ye